S'abonner massivement, massivement. Corrector News avec Yemoko Rachou, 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 la caramel. Check, check, c'est pas pareil. Et bonjour à tous nos abonnés à travers le monde. Alors je vais être bref. Vous avez tous remarqué, en tout cas depuis, je crois, 3 heures, 3 heures du matin, donc on a plus l'accès à notre chaîne Yeba TV. Donc d'après mes analyses techniques, il s'agit bel et bien d'un piratage qui est effectué par un hacker professionnel. Donc ce n'est pas un piratage simple, il s'agit là d'un piratage hacker très professionnel. Donc on ne sait pas qui sont à la base de ces piratages, quelles sont les causes, pourquoi ils veulent pirater cette chaîne. En tout cas, ça nous a tous épatés. À 3 heures du matin, on n'avait plus l'accès à ces chaînes, à notre chaîne plutôt. Et j'ai tout de suite appelé les staffs pour une réunion à notre siège. Et à notre grande surprise aussi, en arrivant au bureau, donc il y a eu un sabotage terrible. Nos matériels, les micros, caméras, autres, ont été emportés. Mais ce qu'on a observé, c'est que c'était quelque chose de planifié. Ils savaient qu'est-ce qu'ils voulaient prendre, pourquoi ils voulaient prendre ça et ça et ça. On a pris la machine principale, on peut même utiliser le terme serveur, donc la machine qui était connectée à la chaîne Yeba TV. À travers cette machine-là, ils ont pu accéder à notre compte et pirater notre chaîne YouTube. Actuellement, je crois que c'est SpaceX, quelque chose comme ça. Donc, c'est vraiment regrettable de voir des jeunes que nous sommes en train de se démener pour pouvoir s'en sortir, pour pouvoir contribuer. Mesdames et messieurs, comme vous avez compris, il y a beaucoup E nakopesa bainformation wana eza na bato ebele pour des intérêts égoïstes, basantaka baintérêt na bango ezali menacé. Yango bozomona bajeune oyo nyonso baza devant bino, eza kaka bango te, même nos réalisateurs, nos héros dans l'ombre basubisaka bamenace. Bandako na biso, par moment tokomi kokima. Il y a des gens ici liboso na bino, na année oyo kaka tobandi, badéménager déjà plus de trois fois mpona kokima bamenace. Alors je vais pas trop parler. Eloko tozosenga na bino baye bozali kolanda biso, d'ailleurs je remercie d'abord baconsoeur, baconfrère na baconsoeur na biso baye awa mpona kosoutenir biso, parce que ntango tobengi bango, bahésite te, baye rapidement, parce que bayebi souffrance oyo biso presse congolaise vraiment tosubisaka. E na nkombo ya DG, na nkombo ya staff mobimba, topesi nano merci na bandeko nyonso baye kocouvrir point de presse oyo. Wana ya liboso. Ya mibale, tozolance message na baunion baoyo bazali derrière sabotage oyo. Soki bakanisi ke na kosabote Yeba TV, na kopirate Yeba TV, bazali koréduire biso na silence, il se trompe, parce que la guerre ne fait que commencer. Ça veut dire que ce qu'ils ont fait epesi biso su makasi, epesi biso lisusu courage ya kokende liboso. Aujourd'hui, tozo se rendre compte que mosala tozosala ezodéranger baennemi ya peuple na biso. Et soyez-en rassurés que nous n'allons pas baisser les bras. Tokose taire lisusu te, mais tokobunda pour que mosala oyo tobandaki econtinue. E tozali kobenga, nous en appelons à vos soutiens. Toza na besoin ya soutien na bino mpo to récupérer bamatériel perdu. Toza na soutien na bino mpona kosoutenir bajeune oyo bazali awa, oyo baganyaka na moke oyo bazali kosala. Je ne dirai pas tout, bandeko mpe bazali. Je pense je vais remettre la parole à notre DG et puis Trésor Kandolo va prendre la parole. Toko, après Trésor Kandolo, Pasteur Gili akoloba et puis Abbé Chole mpe akoloba et puis na suka tokozongisa maloba epai ya DG mpona ko clôturer. Et s'il y aura des questions par rapport ya bandeko bazali awa, nous allons leur répondre. Merci, DG. En tout cas, esali biso pasi mbala liboso biso bomonaka biso, mais parfois lokola ba DG abimaka na ye te, mais vous sentez que aza pe na franc parler te ya ko se tenir devant bato. Donc c'est un mec très calme, très honnête, très sérieux aussi. Depuis toza ensemble na mbula moko, ko atteindre 69 250 abonnés, ce n'est pas facile. Donc bravo na bandeko oyo bamona moi te, bravo na bandeko oyo batalaka likolo te, bravo na bandeko oyo bahypotheka même jeunesse na bango na oyo nyonso bato babangelaka biso. Mais travail ya inane, bato moko boye babomala bango yango kaka bongo mpona baintérêt personnel oyo bango kaka bayebi. À Dieu c'est la gloire. Nzambe ayebi, ye moko alobi na makomi na ye: "À moi la vengeance et la rétribution." Donc mosala oyo tosala na mboka na biso, nous sommes tous des Congolais. Na mboka na nga, nazwa grâce ya koyoka président moko akóma mokonzi na 35 ans. Na mboka na nga, nazwa grâce ya koyoka président moko akóma mokonzi na 29 ans. Na mboka na nga, nayoka bamakambo ebele. E parmi biso, ndenge toza déjà, tosi todépasse baâge wana, c'est que toza mpe na droit ya koloba babiloko na kati ya mboka na biso. Pourquoi? Puisque nous sommes des Congolais. Vraiment, bandeko nyonso bozolanda biso, comme avait dit le maréchal Mobutu le 24 avril 90, comprenez mon émotion. Bomoni ndenge DG Shadrack atangisi mai ya misu, pas par rapport na ye, mais lourde charge oyo ye azomema na nsima. Tokomaka déjà, soki tokomi bapériode na biso, ozomona ke aye te ti 11 heures mit pasta abiga. Donc vous sentez que c'est un père oyo lelo na nzela na ye biso mpe tozobokola bafamille oyo toza na bango. Vraiment, bozwa situation na biso na kati ya motema. Lelo déjà toza le 10 juin, donc dans 2 semaines toyebi te tokofuta baloyer bato comment, dans 2 semaines toyebi te tokovivre ndenge nini. E Yeba TV, 2 jours aleka te, eza fièvre na monde oyo bato ebele batunaka. Nzambe asunga bino, babone na biso nyonso, bandeko bolingaka biso. Boyebi ke bato mosusu bapense ke soki bakei na biso de l'autre rive, bino bokóma ya bango. Or baoyo ya bino nde bato batikali. Lisungi na bino, baréconfort na bino, yango nde moto ekosala tozonga na nzela. Vraiment, avec baémotion oyo nyonso na nango na motema, kotala babiloko oyo nyonso tosalaka salaka, Yeba TV afuti kaka nde biso. Donc alaki nango Yeba TV te, parfois alaki Mitterrand, parfois alaki Abeshole, parfois alaki pasteur Gili, parfois alaki Trésor Kandolo, ou bien ye moko DG Shadrack. Donc Yeba TV akeka mbeka. Donc tozongisa ye mpo tocontinue mosala na biso. Mais nalingaki naloba tant que citoyen congolais, nalingaki naloba tant que moko mpe ya bato tosalela Nzambe. Un jour, na prédication ya papa Joseph Olangi d'heureuse mémoire, azoteya lisolo ya Abraham na Lot. Bandeko ya ministère ya komba bayebi. Alobi eloko moko important, alobi: "Dans la vie, si vous voulez séparer avec quelqu'un, sala par tous les moyens ozala na raison. La raison, c'est Dieu lui-même." Moto oyo asali babiloko na Yeba TV azala na raison, mais soki asali yango te, avenir ekotala biso liboso mpe ekozala tard na pota oyo azokisi biso na mitema, na mai ya miso oyo etangi, na eloko oyo esali biso, Nzambe kaka yebi. Mais soki eza mpe na bato na kati ya mboka na biso bazolinga babebisa bavie ya baninga mpo na baleur mentor, mpo na bapère na bango, mpo na baleader na bango, mpo na bato na bango, aza na probabilité ya koclouer vie ya bato. Après avoir koclouer, otalaka mpe ya yo moko. Voilà, en tout cas merci na bandeko na biso, bamama, bapapa, bayaya ya basi, ya mibali, baninga, baleki oyo nyonso balingaka biso na etando na biso ya Yeba TV. Tozala na biso ensemble afin que lisungi na bino de demain déjà to reprendre baactivité na biso. Vraiment, Nzambe apambola bino, Nzambe aréconforte mpe baninga na nga. Malgré mon chief, mon DG afutanga, mais c'est mon frère, c'est mon ami. Nzambe aréconforte ye. Mon jumeau Naya à ma gauche, Nzambe aréconforte ye. Abeshole akopola nzoto mobimba, ye wana na moto azokende mpo auti osala mosala. Nzambe aréconforte bébé ya 4 jours, Abeshole oyo autoleka na anniversaire ne ya 4 jours. Mon ami à droite, Trésor Kandolo, ndeko na biso toujours na rea oyo aire nyonso asalaka ke bolula tableau oyo lelo ezobattre record même ya France 24. Donc Steve Konde, Nzambe pa réconforter le Meshak Rabi, tout consort, la grande dame Abiga, mwasi na kati ya mibali. Donc voilà. Ba biloko ya boye nde mutu ezo sala ke toyeba qui est qui et qui ne l'est pas. Vraiment Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Eh makambo oyo nazoloba je crois pasta Guily ayebi yango, bino boya na mbongo, boye na mbongo, problème na bino bolinga balobela bino verite te, dès que bazomona ministre azotia poudre na conseil des ministres, oloba na eveil patriotique baye koluka babuko ndako. Je crois bomoni pasta Guily awuti koloba awa na ndeko Mitterrand que non eza na bato ebele ba deplaça biso toza ba victime. Tosala emission moko na Abigaël azalaki enleve mpo na bango balingi verite te. Et nga nako promettre DG pe bato nionso balanda biso partout na monde nakoki koleka ata chaine moko te jusqu'à ce que tokomona ke ba materiel ya Yeba TV emonani musala ezongi na zero nde à ce moment là tobandi koleka ba chaine mosusu. Donc chaine moko te ezala ba chaine locale ezala ba chaine en ligne tokoleka lisusu te jusqu'à ce que mitema ya bato ebele ezala reconforte. Voilà bolukaki nionso malheur peut-etre bato ebele bakanisi que non debut awa ndenge toza boye seke tozui Guily, tozui Shole, tozui Yeba TV, tozui bango bozui te. Biso toza bato oyo tobotami toyebi ndenge souffrance ezalaka. Peut-etre yo oye komona nga na costume lelo kende na parlement debout 10e rue bayebiso tango tozalaki na ba coupe ya kotoboka tozo lia lipa ya 200 na mwambo ofele. Alors eh, to cachaka maloba na biso te toza vraiment bato bato ya balabala, je suis le combattant de la rue. Nayebi ndenge nini balabala ezalaka vraiment ba ndeko nionso bolandaka biso partout na monde president Shigito Mushashino Michaux Kalala papa Diem Djamul mutuka oyo bolobaki bosombela nga pona anniversaire na se sacrifier pe bozongisa materiel Eyeba TV ezonga ndenge ezalaki pona ko eveiller peuple congolais d'une manière generale po ete mosala ekende liboso. Kombo na ngai Sylvain Lukongo, nazali coordonnateur ya chaine Congo Bwanya TV. Motuna na nga vraiment ezali ya koyeba, toyoki ndenge pasteur Guily alobi, Abbe Shole, DG Chadrack, ndeko Mitterrand et puis ndeko Kandolo. Motuna ezali vraiment ya koyeba tango tokoki koloba chaine ekeyi, oui chaine ekeyi epesi pasi na bato nionso na ba abonnes fideles ya Yeba TV. Sikoyo ba abonnes ya Yeba TV nionso ba retrouver bino ndenge nini? Ba kuta bino na chaine nini? Ba s'abonner na chaine nini? Ba koma kolanda bino na chaine nini? Kaka Yeba TV oyo ya kala to chaine mosusu eyali oyo bokoki ko communiquer pour que ba zonga ba s'abonner encore à nouveau. Merci beaucoup. En fait, pona ba abonnes na biso. Pardon? Question? Ouais. Ah. Madame Mi Therèse, Africa Cool TV, question na nga ezali est ce que boza na ba soupçons ou bien bosi bo deposer dejà plainte, demarche nini bosali pona koluka ko retracer batu oyo basali bino mabe? C'est un peu ça. Merci pour la question. Dejà c'etait je crois vers 3 heures securite oyo ya lupangu tozali a informaki biso dejà que il ya eu des menaces et tout ça. Tout de suite quand nous sommes arrives il ya une police de proximite ici je crois sur A109 la commune de Lingwala je crois la commune de Lingwala c'est là qu'on a eu à deposer notre plainte et en attendant les enquetes parce que on ne connait rien on ne connait rien mais ce qu'on peut dire banda procès oyo ya 100 jours ebandaki en tout cas tout le monde toute l'équipe a été menacée en commençant par moi Mitterrand, Pasteur Guilly, Dieu merci qui a même failli être à la présence de Pasteur Guilly je crois. Dieu merci, Abigail a été enlevée, donc tout le monde est menacé, Steve Konde, même notre secrétaire. On n'accuse personne jusque-là parce qu'on n'a pas les preuves. Mais ce qui est sûr, depuis le début, il y a procès à 100 jours, on a toujours été menacé. Pour répondre à la question de Sylvain, donc pona ba abonnes na biso, Yeba TV ya kala ekomi Space X, chaine oyo ba pirates ba tia yango Space X. Ba se desabonner directement. Donc tango ozo landa message oyo, se desabonner directement na compte wana ya Yeba TV ya kala. To creaki dejà chaine mosusu donc tango toyokaki kaka nouvelle wana, toboyaki tomitia nanu na kolela chaine eke wapi eke wapi non. To creer mba moko chaine ya sika, Yeba TV. Soki bobeti Yeba TV, bokomona chaine moko eza na plus de 10 400 abonnes, donc okomona 10,4 K. Yango wana nde Yeba TV ya sika. Bo s'abonner directement kuna. Je crois na pokwa oyo bozwa deja ba video et lobi, en tout cas lobi toko bundana. S'il s'agit même ya ko louer ba matériel, on va louer parce que procès ya 100 jours wana, en tout cas on tient, on tient en tout cas à analyser cela. Donc bozala na bino servi à partir ya lobi déjà na pokwa, bo bo s'inquiéter te. Je crois il y a d'autres questions. Coordonnatrice ya Usine Télévision, tolingi toyeba parce que ntango bozotinda biso tosabone na Yeba TV oyo ya sika, bosali différence na logo to bosali? Parce que jusque là eza na bato mosusu baza vraiment baprofonde na monde ya YouTube. Biso tokozala toyebi ke koto dimi moto mosusu ayebi otala nombre baabonné te, mamoni kaka mpo eza Yeba TV. Tellement nalingaka na ngai Yeba TV, na s'abonner. Bomeka mpe kosala biso mwa différence wana, eza na différence ya logo to mpe bobakisi komo mosusu na nsima ya Yeba TV? Pour la question na yo, étant donné que makambo esalami mbangu, c'est-à-dire on n'a pas eu le temps de faire quoi que ce soit jusque là, tochanger kaka totie même logo dans toutes les deux chaînes là. Mais d'ici là, je crois bon, on a des différences, on peut même mettre Yeba TV officiel et tomeka komodifier un peu logo wana mpo bato bayeba déjà que ça oyo nde Yeba TV ya sika, oyo wana Yeba TV ya kala. Je crois c'est ce qu'on va faire. C'est bon, en tout cas. Non, attends. Avant de conclure, j'aimerais souligner un point. Donc je vais essayer de quantifier ou soit matérialiser ba dégâts wana eza ndenge nini. Donc on a perdu une machine MacBook. Bino boyebi prix nango, c'est dans les 1500 mata. Des trépieds et trépied oyo Steve Kondo asalela eza ya kobukana, babukaki yango, eza wana. MacBook wana etikala na bureau. Une machine, la machine principale oyo nayebisaki bino wana, machine principale bazwi yango, bakei nango, eza Windows i7, je vais pas entrer dans les détails, Windows i7, boyebi estimation nango. Caméra 700D moko et 600D moko. Il y a des chaises qui ont été cassées, barideau ekatani vu que bando forcé baporte banini. Donc on ne sait pas actuellement budgétiser ou soit donner un chiffre là quelconque, mais on tenait juste à oyebisa bino mwa idée ya bamatériel oyo toperdre. Donc c'est vraiment très lourd en matière de dépenses. Pour engager ces dépenses là directement, en tout cas epesaka makasi, epesaka, vu qu'on n'a pas d'autre source de revenus, ce n'est que YouTube qu'on a. Donc on ne peut rien faire actuellement. Tokoévoluer na biso, tokolouer bamatériel. Pour ceux qui ont un bon cœur, so omoni ke message oyo etuti yo, tu peux directement entrer en contact avec moi direct. Le numéro est déjà sur la chaîne là. Vous pouvez nous appeler. Ceux qui ont des caméras, vous pouvez envoyer. Ceux qui ont des trépieds, tout ça. On a besoin de tout ces matériels là pour directement relancer en tout cas les chaînes, la chaîne plutôt. Donc c'est un peu ça. Ouais, les numéros, c'est les plus 243 82 60 48 350. Plus 243 82 60 48 350. Je crois que. Et si vous ne pouvez pas me joindre directement, il y a les numéros des pasteurs Guili, Mitterrand, Kandolo, Abbé Chole, Abigaël, Dieu merci. En tout cas, vous pouvez toujours m'atteindre par leur intermédiaire. C'est ça en tout cas. Et voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de notre conférence de presse. Merci vraiment à tous nos amis qui nous ont soutenus, qui ont fait que ce point de presse puisse avoir lieu. Merci beaucoup, beaucoup à Sylvain Congo, à Jocelyne Moussaou, à tout le monde, à tous ceux qui ont participé à ce point de presse. En tout cas, restez branchés sur Yeba TV. Voilà. Correcteur News TV. Correcteur News TV. Awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement. Corrector News avec Yemoko Rachou, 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 la caramel. Check, check, c'est pas pareil.